Mbote na bino bandeko zanga sumamor ya kilungu shembo tango moni kebi recette moko ezotoka kuna to bake tosaki recette moko ya mayebo ya fresh ya kokauka te o babengi ya matoi to ayeba kokauka eza ya fresh oyo uti kobota na se ba ozu baye nango baye koteka bakausi yango nanu te oyo ataki volume 1 na yebo na ngai yango wana oyo eza na moto oyo eza kuna na moto yango wana yango siko na fresh nango yango wana oyo atalaki premier épisode ako comprendre ezaki mayebo kaka ya lumaimai mayebo neti yango moko eza ya fresh tobeta yango kaka lumaimai napesi bino merci na mayebo na biso natie kaka l'huile d'olive natie matungulu na mamungwa na mai natie eloko moko te ata moto ya régime ata motu nini aza malade bapekise biloko akolia mongo mpe ekoleka mingi te merci telefone ezobenga mwana ndimi eza te naza na émission yango wana siko mayebo na biso esili kobela mayebo na biso yango oyo esili kobela baya mwasi bolimbisa ngai nabosani kozwa eloko moko esika nabosani kozwa eloko moko esika na kozwa esika na kozwa sani mpo na présente bino elubu na ngai awa sikoyo tokomi tolongoli mayebo yango tolongoli mpe yango wana ezotoka yango wana bozomona ndenge ezotoka eza kaka ya lumaimai tokangi moto tokusi mpe sani wana kuna sani tokopresente nango yango oyo tokanga moto na biso mayebo na biso eza bien déjà nga na bwakaka mbala moko mayebo na biso yango wana ebeli mwa pilipili mwa likolo mpo eza lumaimai ifo mpe pilipili ezala mayebo na biso yango wana baya mwasi ebeli bozana tiango bien na lutu epanzana partout ya lumaimai natie na nga mbisi te natie na nga likayabu te natie nyama te eza kaka simple ndenge wana mayebo na biso yango oyo tokolia nango yango moko te tokolia na mwa mbisi na biso pe ya fresh oyo basani ekokani po mutu mosusu bakaka sani yango moko wana bimisi azwa ya baloli non tokolia yango pe na mwa fufu na tika mbala moko na sani fufu yango oyo eya kwanga te biso awa tozala na système na Australie soki tolambi fufu bien avant totiaka yango na plastique oyo bachasse tosomaka mpo tokanga biloko otia yango boye moto akoseti kwanga ozwi otia yango na thermos mpo esila moto te donc na présente ensemble ya biloko na ngai yango wana mayebo na biso ya mai yango oyo nalobaki bien nakotika mwa supu bomoi natiki mwa supu mai wana supu wana eza kitoko ya mobali ya mwasi meko komeka supu kaka mayebo ndenge ezana natie tomate te natie kaka matungulu pilipili mai esetu na sangisango ndelo supu kaka bomoni okolela yango fufu makasi menga na kolia nga fufu nyonso te na kolia kaka boule moko setu oye kotia na mwa ndambo ya mwa mbisi na biso oyo ndakala na biso ya mai ya fresh ya kokauka te yango wana bomoni mayebo na biso ya mai pe ya fresh yango oyo tokolia nango ya riete kotami abone papa mama ya leki ta ndenge ozomela supu yaka biloko ata moto ya régime akolia na mwa mbisi na biso na répété mbisi na biso natia nanga tomate te nabelisaki tomate matungulu ai na pano ntango ebeli nde naye kobwakela mbisi nanga fresh natia mwa mai moke etoki moke nde nabimisaki donc lelo tokolia avec les lumaimai na mwai mai na osokomelaka citré soki vin kaka yo ok mayebo na biso volume 2 oataki na volume 1 akomona yango wana natia bien mpo bomona yango ndenge ebimi kozangisa pilipili te tokolaka pilipili supu eza mai moko lia fufu ata diboule merci bye eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV azo présenter bino bile kitoko kota mi abonné soki mi abonné te ya mwasi mobali ozozela nini leki na bino akokisa
nakokisanga na baabone te nazoluka ebele bakokota oyo basi bakoti bebi mpe ngai te nzambe apambola bino mpo ozosapoti ngai bozosupporte ngai oyo mpe akokutana mpe na émission mbala moko presse esika bakoma rouge na mi abone mbala moko eza bino mama Ariel Kilumbu Shembo TV. Bye.